Pas ex patron na ngai Ferre Gola, naza premier musicien. Donc naza premier musicien. Biso motu tobandi bino orchestre, babiso bamosikasika na Paris. Donc biso tobandi bino orchestre. Nazalaki na ngai na baprivilège yango, mais baprivilège yango mpe naleli yango mpenza ti baprivilège yango mpo voyage toloba te ke nyonso bandaki kotya ngai na voyage mpo bayebaki nayebi mosala na ngai. Le 30 nde nakamwaki, naza surpris, nakomi na lasamba bo 21 na sesi réunion, bazopesa bamusicien enveloppe. Début nde kermesse ebandi boye. Soki bayebisi nga babi nde bozwi na début nde kermesse ebandi boye, na fin susu ya kermesse mpo bana bazonga classe, bakopesa bino so eloko. Nga bi mais biso mbongo totikala komona bongo te. Nga nazala na Wenge ti nazala na Wenge na bato tu, nazala na Wenge, Wenge mpenza maison mère. Ozomona mpenza bave na nga bababi Ndombe, ozomona bamonseigneur Makitoge, baseleo scram, donc bato tu baya jaki, bato tu. Nga nazala sikoyo doublure Ali Mbonda. Donc moto apesaka komba ulu wala 20. Donc na souffrir na orchestre wana. Donc cause nango eza kaka ke ndenge nayokela côté mosusu babi o balongola yango orchestre mpona banda olinga badanseuse. Côté mosusu babi eza mpona banda kobetela Robinio na studio. Donc mwa makambo ebele ebele ebele. Donc mpo basalelanga pas même ata lettre kende ezalaka boye, lettre ya suspension. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à nous suivre toujours partout dans le monde entier à travers CL News TV, mon PPSIK de Christelle La Rose, Mamouli Ragnou de la presse congolaise, que je dis un grand merci à toi, un grand merci à toi Air Max Daddy, un grand merci aussi à toi Gola Mayala, merci na internet Subulinga Kulanda Biso, toujours na ba news il se passe partout dans le monde entier. Merci à toi Papinzola Meso, merci à toi Rocard Miezi, merci à toi Fleur La Rose, autrement dit la foudre kake. Donc merci à toi, merci beaucoup na internet nous kolanda biso partout dans le monde entier. Donc na rubrique na biso ya Art News, toyambeli bino un artiste, donc babi Awulu na Mbonda. Lelo toyambi ye na CL News TV. Eza plaisir na biso, na plaisir mpe ya batéléspectateur na biso oyo nyonso balingaka Awulu na Mbonda, balingaka Wenge Musica Maison Mère, balingaka baorchestre nyonso. Donc lelo aza honoré na émission na biso na Art News ya biso ya mokolo na lelo. Toyambi bino Awulu na Mbonda. Bonjour déjà. Ouais, bonjour. Boni santé? Santé pepele na ngolo ya Nzambe, donc kitoko. Kitoko, hein? Donc toprofite de toloba no de joyeux anniversaire, parce que tomonaki anniversaire na yo ezalaki lobi. Donc joyeux anniversaire. Ouais, merci vraiment. Donc ekenga mpena na motema quoi. Bato babengaki quand même, taka ezalaki jour na yo. Nayebisi yo, bato babengi ngai, nayomona make non liboso bato banda kobenga ngai, mais sikoyo bato babengi ngai na ndenge Wenge Musica Maison Mère. Talaka mare Mira esi asali ngai. Donc navandi kaka bo, namoni gâteau mbala moko ebimi na lupango. Donc Mirai pena, donc obligé ya palais. Ok, merci Aoul na Mbonda. Tokota maman déjà na be ya émission na biso. Toyebeka Aoul na Mbonda, oui, na jet set ya Ferre Gola. Mais là on esali que longwa kuna, parce que kuna tomonaki ozaki pe na ba privilège ebele. Donc subitement longwe jet set ya Ferre Gola juste de nuance. Cause nango ezani esali que longwa lelo? Bon, omoni. Nga mpena makambo ya kote nautaki kuna, bon, mpo eza émission nango nao nalobi te, mais nalobi lobi lobi yango déjà moi trop quoi. Donc omoni, miziki eza motu, fo ezala miziki esalamaka na motu. Motu esali et puis ekiti na maboko. Miziki fo ozala mpena, donc ozala à l'aise. Nazalaki na ngai na baprivilège oyo ifale nazala nango, mpo ngai na orchestre pa ya pa ex patron na ngai Ferre Gola, naza premier musicien. Donc naza premier musicien, biso motu tobandi bino orchestre, babiso bamosikasika na Paris. Donc biso tobandi bino orchestre, nazalaki na ngai na baprivilège yango, mais baprivilège yango mpe naleli yango mpenza ti baprivilège yango mpo voyage toloba te ke nyonso bandaki kotya ngai na voyage, mpo bayebaki ke nayebi mosala na ngai, comprendre. Nazalaki chef na orchestre mpo nabandaki komériter yango, mais eza te keno baprivilège moko boye. Ta mosusu ex patron na nga akoti na palais ou bien abi na nga keno zwa fungola voiture. Non, donc baprivilège yango mpenza ngai nabandaki komona na ngai yango vraiment te. Po voyage nakoloba te ke eza privilège, mpo nandaki kosala mosala. Donc baprivilège fallait nazwa, na mérité kozwa yango vraiment te. Donc na temps oyo nasali soki plus de 15 ans, ya de 13 ans, na mérité mpenza te. Donc nabimi kaka oyo baloba mpenza donc maboko pamba. Oyemba bino mo. Nabimi na maboko pamba. Donc bapeti mosusu oyo na bapeti te, bacollègue ebele, bana ebele bayekuta nga na miziki. Nakoma kovanda ata mosusu na baboîte, bomona nayoki nzembo ya exemple Bina File ezobeta, nayoki nzembo ya domo, bamisi ebele ebele oyo baye na basima na biso. Sikoyo biso nde tobanda kobulele makambo yango, efale totika baempreinte, mais nga sikoyo na banentu nasali, nasiki empreinte te. Donc souci na nga vraiment yango wana, nabimi maboko pamba. Mais cause nango vraiment ezalaki? Cause nango eza kaka ke nde nga nayokela kote mosusu babi yo balongola yango orchestre mpona banda kolinga badanseuse. Kote mosusu babi eza mpona banda kobetela Robinio na studio. Donc mwa makambo ebele ebele ebele. Donc mpo basalelanga pas même ata lettre kende ezalaka boye, lettre ya suspension ke awulu tosuspendre yo, bureau ekomeli awulu tosuspendre yo, suspension indéterminée ou bien nini. Suspension nango ezalaka na monoko, batikelanga consigne na porte ke awulu kokɔta na répétition te. Donc nayeba mpe cause te, ti nde navanda boye presque 9 mois na palin. Donc nayeba cause te. Oyebi cause te oyo ovandisi yo 9 mois na palais. Donc eloko oyo ezose répéter na bamusicien nyonso oyo nayambaka na micro na nga, oyo balongwaka toujours epa orchestre Jet Set ya Ferre Gola. Tomona Baruse Matadien, même cause. Tomona Shikito, même cause, oyo bafutaka nga te. Tomona ntina moto adefendaka ye, Adebayor, azolela bafutaka nga te, bien ko alela fort. Donc orchestre na bino, c'est que vraiment bato baliaka vraiment bafruit ya mosala te, ou c'est comment? Ou bien bapesaka bato mo, ou bien équipe na bango, équipe na ya Jet Set mo ezala wana, esalaka bamisia base retrouver te? Parce que ata baVasco Mabiala mpe baréclamaka même chose, totravailler en vain, tozwa mpe ka eloko te. Mais normalement omoni, nga naloba yango eloko moko, omoni miziki oyo biso tobetaka, tobimisaka motoki na biso, fo retour ezalaka. Nga so na bi salaire, bon, po kolo orchestre epa alingaka te babenga yango Jet Set. Ex président na ngai ya barake na orchestre Ferre Gola, orchestre ezalaki na salaire te. Orchestre ezalaki keno boke voyage, ntango bobeti beta mosusu, toke Côte d'Ivoire, na retour ntango bozonga na avion, bapesi motu na enveloppe na avion. Donc kende ezalaka boye o le 30 nde nakamwaki, naza surpris, nakomi na lasamba boye, 28 na sesi réunion, bazopesa bamusicien enveloppe. Début nde kermesse ebandi boye. Siko bayebisi nga, babi nde bozwi na début nde kermesse ebandi boye, na fin susu ya kermesse mpo bana bazonga classe, bakopesa bino so eloko. Nga bi mais biso mbongo totikala komona bongo te. Yo ozwa mbongo ndeni rentrée scolaire, oprépare yango ndenge nini? Mais siko babiloko wana na bawenge eza. Donc biso salaire ezalaki te, ezalaki kaka ke bouti voyage, bapesi bino mwa enveloppe moko boye. Donc soki mpe bokobeta lisusu te, soki oyo bokobeta na kini awa. Le temps mosusu bobeti na Kine, place mo bokendaki, bapesi ta mosusu bien 1000 $ moko boye, boza ta mosusu 25 personnes boye, place moko boye, ta mosusu na Victoire bokaboli yango. Donc salaire vraiment eyalaki te, salaire eyalaki te, hein. Mais otya mpe nzembo na orchestre ya Ferre? Kasi yango ntango naoloba na bibibi na zéro, ngai fallait normalement natia nzembo na première disque. Nayebaka ke ntango touti Poto, touti Zénith, bamusicien bakima fort. Kolo orchestre eyebisi biso wana, toza banicodème, bashikito, batutu abi nde bozonga kini boye, fo botia banzembo, boprépare banzembo. Il fallait totia banzembo na Boîte Noire. Il fallait totia banzembo na Boîte Noire. Ntango fallait totia banzembo na Boîte Noire, tokomi boye, toyaki biso, toyaki avant. Kolo orchestre atikala ye na Poto, bamusicien bakimi. Nga soki otala kutu Poto wana, ntango tookende, bayebaki kaka non, awulu nde ake bwa koya te. Me nga nazonga soki fai totia banzembo, kolo orchestre aye achange su idée te, disque obozela no. Nga na qu'est-ce que j'avais dit? Fallait totia ngai, Marc House, Guy Digital etanke badoyen na Charlie Solon. Nga d'un coup na kaka jour bayebisi nga te: yo otia nzembo te, ovandai na bato moko na Ngiringiri, ozoba so ozwi mbongo ya nzembo, ozokende ovanda na Poto. Ah donc eloko bapimelanga nzembo, première fois nazwi nzembo te. Ekomi susu awa, totia su Premier Soin. Na préparé mama na nzembo, nasombi mama na nzembo, ekomi natia nzembo, ekomi baproblème, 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 nde nabimi mpe kaka maboko pamba, wololo wololo. Nzela ekomeli mpe molai. Biso nzela ekomelanga molai. Nakenda sikoyo na palin pa ya ex président na ngai, naki obondela ye wana. Nabeti déjà 8 mois, 8 mois ya palais. Bauti Angola mo bayebona bi. Ah bon, nakende kaka kuna na palais, naki obondela ye alimbisa ngai, comprendre. Nakóma na palais mpenza, kokoko etombeke na kolo makambo ye mo afungoli porte. Ah, yabengaka nga mimi na omba pala Abraham. Abraham oyo eluka nini na ngai te? Prise makambo nasali, napesi dani wi mwana palais na osouffrir, naza na mwana mare aza na Freetile, fo natinda mbongo kuna, bafutaka palais na Freetile, nga mo voiture na palais na evanda. Abi nanga te, yo awa te, ah awa te. Nayebi so sikoyo natala sikoyo jour yango naka mpe na lar te, nakomi ntina Bonva na biso, nalongwa makolo banda Bonva ntina ya Kasavubu, naotambola sikoyo nzela nzela, naolela ngai bi ah na motoki tu ngai nabimisi na orchestre, kombo na motoki tu oyo ngai nabimisi na orchestre. Ah, kolo orchestre afuti nga boye, natoboli toboli na duzola. Sikoyo aveni mo boye, naki okuta sikoyo na balabala ngo na nsima boye, kote Héritier arepetaka wana. Nabi ah, nakota awa, ngabi ah te, na duso na bando ya Martyr, Martyr palais. Donc nayebisi yo, nazoka na bamitema moko, oyebi basoda oyo bablessé de guerre, nga sikoyo na blessé de guerre e orchestre wana. Donc naza vrai blessé de guerre. Batika nga, touta Poto, batika ngai, bango bazongi Poto, bayebo toke Poto, ngai nake. Donc badimina nga na baniveau tout oyo fallait pas na ndenge makambo kolo orchestre akoka kosala ngango te, mpo naza mpena, naza nga moto apesaka nkombo ya wulu, eza Ventone de la Forêt. Outaka déjà kuna? Me nga nazala na Wenge ti, nazala na Wenge na bato tu, nazala na Wenge, Wenge mpenza maison mère. Ozomona mpenza bave na nga, bababi Ndombe, ozomona bamonseigneur Makitoche, baseleo Scram, donc bato tu baya jaki, bato tu. Nga nazala sikoyo doublure Ali Mbonda. Donc tapesaka nkombo ya wulu wala Ventone. Donc na souffrir na orchestre wana, donc Nzambe kaka. Nzambe kaka. Osouffrir vraiment na orchestre ya Ferre Gola. Donc eloko nini sikoyo emotive ozonga Wenge Musica Maison Mère? Donc tomona bato ebele, bamusicien ezala ya kala. Oyo baobenga basali baorchestre, tomonaki Babi Ndombo asalaki orchestre, mais ye wana azonga so na Wenge Musica Maison Mère. Tomoni ayembi nzambe abi azongi. Bato nyonso tomona bakomi kozonga. Eza nini esalisa bino bozonga? Parce que kaka bino bamusiciens nde bobenga Igwe la Forêt, l'Igwe de la Forêt, mutu mabe. Babenga ye mutu mabe. Donc bavideo ezali, bainternet baolanda biso. O akotya biso, takotya banani ebele mpe baboyaboya ye na kati ya internet oyo, partout dans le monde bayebi. Mais soki eloni esali awulu azonga susu epa? Omoni, koboya eza nango permis à tout le monde. Motu mosusu akovanda ne kaka boye, atali ta mosusu autaki kodame, akomoboyaboya ne bato. Mais yo mona kuzu eza lokola motu lokola neti de la Forêt Vincent. Yo oboya ye neti nani abeta bazénith, bapalais des sports, babercy, donc approuva na monde entier. Yo oboya motu lokola de la Forêt afula. Donc depuis abanda ofula bato, afulaka kaka bato dans génération. Ngai navandaki, nateli na palais. Ntango nabeti, nakokisi 9 mois, concert mo ebetamaki na Martyr awa, hommage ya papa biso Tisekedi et père. Nakota sikoyo na Martyr, na bi ah, fonatala orchestre nini naokota. Nayebisi yo, nabi orchestre baobenga liboso, orchestre nde yango. Nzambe nde sikoyo moto anda otambwisa ngai. Nakuta na kati ya stade de Martyr bien mazobo, amelama kaka na 6 na otala nokaka babi. Bon, kala mingi te, Wenge Musica Maison Mère ya le roi de la Forêt ezomata. Soki natali stade nde bato babeti maboko, eh, kabi mama na ngai, bato bazoba Wenge esila. Nzoka nde Wenge kutu bilengi nango, de la Forêt mo aza wana. Tellement de la Forêt aza na sebondo ya machine, babenge mikolo Mobutu Sese Seko wera mata na biso. Stade Bourgeon lobi nango ngai bi e nakobukana te, fo nakima mbangu na lasamba. Nabenga mbala mo chef d'état major Sebondo. Ngai abi ve so otiki ngai na kokufa. Abi oza wapi? Abi ngai na palais. Car nde ngai abi car ezodémarrer te. Banda navanda 9 mois na palais, car evanda na lupango. Nde amema ngai na palais mbala moko pa de la Forêt na biso. Nakota na palais, ngai abi e vaza big boss. Abi na ngai wulu.